Matondo mingi bandeko batali émission Zoom yoka ya émission ya Tokomo télévision iskawa bibana ko mpango penza basangana rapona ntina na kolobela makamotali Bozambe kati na mboka na biso c'est vrai na babanini kobele Matondo pe merci na bandeko nyonso to bazaka na elongo na moma ona zaki pe na maladie o babote kwa tshana ngai to basudrenga dans des prières vraiment Zambe asunga bango pe Nzambe abatela bango bonyoso bateki loboko na bango batongolaki mongongo ko lele pa na Nzambe te Nzambe asunga ngai vraiment na rétablir santé moi moke malembe mais je crois que en tout cas nous koya peza bomona ngandenge peza bomesana komona ngai peza merci mingi pambate bandeko na biso ya maison ani ngalula oyo basepelaki peza ko ya biso na mokalelo pour na tela émission oyo maison aningalula za ana itaga 121 boya peut belé kat na maison oyo pa mate kitoko peza belé bilamba kitoko pe restaurant kitoko peza na basi ya kitoko bazana kati ya maison aningalula ndakisa mama na biso Rebecca Umba également na mama na biso Seliminga obasimi maison aningalula vraiment merci mingi pour tes cadres kuda kitoko koleka na zape mesemo toujours ya papa na biso ndeko na biso na komba nzungu ya bonganga na Nzambe oyo peut-être lelo oyo alors biso sujet peut-être kitoko pona tina likamotali mission ya Yesu vraiment merci na Jeringa na lomulome puna na caméra na ebite pourquoi la bibongo peut-être yo moyebi. Merci également à Manix Kembolo, merci également à Bandekonioso, à Tokomiwapi, honorable Eliezer Tambwe, puis Bandekonioso, pour la Tokomiwapi télévision, papa na biso mbote. Bote mingi, Zambazo alokomu, nazana esengo lisusu ya kokuta na bandeko na biso, bao bazolanda biso na kati na chaîne na biso oyo, pona kotine tali maloba ya Nzambe, o tozolo bela, o etali 3e testament, Nzambe amona bato nyonso bazolanda biso na opesa mbote. Na bandeko na biso protestant kimbangiste témoin de Jéhovah musulman batu nyonso balinga Nzambe na pesi bango mbote na kombo na Yesu Kristo amen. Matondo mingi na kanisi ndakisa mikomelenga ki bone bandeko na biso kimbangiste ba oteke na kamba pe kozonga na bango le likama na tida pende zaki bango to compati malaya na bandeko nyonso na famille nyonso o babumisi bandeko na bango na nzila na kamba o bakana kosambela dans esika wapi monguna penza atante bango pe bazwi kama na liwa Nzambe asunga pe abatela bango papa na biso bato alupe mingi 3e testament la mission de Jésus na race ko expliquer bango moke ce n'est que l'introduction pour aujourd'hui explication moi moke mission ya Yesu na 3e testament allons-y. Nzambe azwalokumu na lobaka mingi ke Jésus a échouaki na émission na ye batebele babeta mabaku menga na ko démontrer yango pona tine tali liloba ya Nzambe. Pourquoi? Parce que Nzambe na bolingo na ye ndenge totanga mukanda ya Romain 1 verset 18 Nzambe azoloba boye bana na Nzambe Bible nde sengeli loba ezate ke mutu alobi makambo na ye Bible lobi boye. La colère de Dieu s'est révélée du ciel contre toute impiété et toute injustice des hommes qui retiennent injustement la vérité captive. Kanda ya Nzambe ezali komona na tango bato bakangi boyebi ya Nzambe bwana ya Nzambe olie balakisa bato bonzambe bakangi yango. Kanda ya Nzambe siko etelemi wapi na ciel. Esika nini Nzambe azomona ke na ciel makambo esengeli esalema mais esalemi te yango Nzambe azoloba boye kanda ya Nzambe na esiko ya bonzambe na etelemi. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est manifesté pour eux, Dieu leur a fait connaître. En effet, la perfection invisible de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient comme à l'œil. Perfection en Nzambe, divinité en Nzambe, et mon ami na miso boye bato ba moni ke yo oui ya solo Nzambe alobaki vérité na yango. Siko na kotala lolenge Nzambe azomona kande temi pourquoi parce que makambo Nzambe alobaki ke esalema bato ba mona ba otika komona ngo yango moni à ce moment là tango tozoloba ke Jésus a échoué qui c'est avec raison parce que makambo nyonso Jésus alobaki sengai to mona yango boye to vivre yango. Kwete tango Jean azo témoigner na mukanda ya Jean 1 verset 29 azo témoigner pour na Jésus alobi boye
Jean 1 verset 29 dès qu'on a lingi mingi tango zolande mission yo pe tanga Bible na yo pour ça ozo tanga bi ko sala malam. Le lendemain, il vit Jésus venant en lui, il dit, voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Tala agneau nzambe oya zolongola nini masumu selon Jean. Alors que Jésus tango amoni Jésus alobi tala agneau ya nzambe oya zolongola nini masumu na mokili. Mais tango tozo tala boy, tomoni ke mokili yango. Tozo vive mokili yango makamnyo sozo saima na mokili mais masumu ezosila te bato bazobomana bato bazoinana bato bazoko kotiana bamberi bato bazako sala ba kotiana ba poison masumu ezakaka mais soki ya solo Jésus akipo alongola masumu balinga mikati na nkolo esenge to mona suba biloko wana ezosala mate yango mwana mukanda ya Jean 5 verset 36 Jésus azolo baboy Jean 5 36. Moi j'ai un témoignage plus grand que celui de Jean. Jésus est mon condé à Zoroba. Car moi j'ai un témoignage plus grand que celui de Jean. Car les œuvres que le Père m'a donné d'accomplir, ces œuvres même que j'ai fait, témoignent et témoignent que c'est le Père qui m'a envoyé. Œuvre yazo sala, ils ont témoigné que yaso tatanda saini atinda que. C'est-à-dire quoi? Ça veut dire que Jésus a dit que sala kolongola masumu. Œuvre ana kolongola masumu. Et sengeli salema. Pour tango salemi de Jésus peut confirmer que tata zo témoigner que makambo Jésus a salaki et salemi balinga mi kati nanko mais ekozaka tolobi kala mnoko Jésus a ko sisa masumu Jésus Jean alobi Jésus a ko sisa masumu ay kolongola masumu mais na masumu ezo silate siko evre wana masumu ezo silate ça veut dire Jésus sala le côté siko ngai na lingi to zonga na kati ya makambo ya Nzambe pona kolakisa bino po awa ezali Jean de azo témoigner pona Jésus ezate que Jésus alobaki Jean témoigner pona Jean de azo témoigner pona Jésus. Dans verset 37, et le Père qui m'a envoyé a rendu lui-même témoignage de moi. Vous n'avez jamais entendu sa voix, vous n'avez pas vu sa face. Moi, Jésus m'a témoigné que tata naye o ya tinda ke botikali komona ete botiki komona pelongi na ete yango ngasiko tozozongela bino sikoyo na mission ya Jésus na lolenge ya solo o Jésus moko ayebi moko azo témoigner sur Jean te. Balinga mikati na nkolo siko nakolandaka mission ya Jésus siko tozonga nano na kolandela ndenge Bible elobi na mukanda ya Jean 9 verset 39 yope tanga Bible na yo Jean 9:39 elobi boy na otanga ngona kombo na Yesu Kristo ya Melchisedek. Puis Jésus dit, je suis venu dans ce monde pour un jugement. Jean alobi que Jésus a qui peut être alongola masumu mais Jésus aye alobi yemo kwa pona nini pona jugement. Jugement à Jésus alobi. Puis Jésus dit, je suis venu dans ce monde pour un jugement, pour que ceux qui ne voient pas voient, et ceux qui voient deviennent aveugles. Moi, je suis comme mission, et comme une moussous. Oh, il y a Jean, et ça qui oh, azoya kolongola masumu, mais Jésus a dit, pour être bao bazo mona, ba mona isusute. Je bao bazo mona, et c'est que basalini, ba kufamisu. Moi, je suis comme, oh, ça différent na mission ya Jean. Jean lobi Jésus a dit kolongola masumu mais Jean lobi nga na ye poete bao bazo mona na boma bango misu baoyo bazo mona te na fungola bango misu yango mukanda ya Jean 9 verset 39 so mission oyo ya Jésus pelelo etikala ko sala mate yako yako kuta bato bazana kati ya lisanga boye bato nyoso bayaki wana bao bazo mona Jésus a fungoli bango misu et puis bao bazo mona bao bo mona te Jésus a fungoli bango misu. Bao bazomona Jésus a bomi bango miso. C'est ça le véritable mission à Jésus. Wana miso sur le plan spirituel be miso ya sur le plan physique. Tozolo ba makambo ya Nzambe. Tolo ba makambo ya Nzambe. Attention, ne faut pas confondre papa. Pourtant bato ba bitu ba ba ke bato bazomona bon miso. Et tout le monde est sur la veille là. Mais c'est ça ce que Jésus a déclaré. Abi aye po ete bao bazomona aboma bango miso. Bao mona te afungula bango miso. Yango totanga na mukanda ya Nzambe. Attention, la Bible est couteau à double tranchant. Là, je crois qu'il parlait en tant qu'il parlait dans ma camétel molimo papa na. Tango batu bayaka na stade batu bosa ba campagne ba fungula batu miso. Si to mona ande ba fungula batu miso. To mona ka pendenge onde kwa yaki azomona te amoni. Muto yaki na babeki, oh balongoli beki. To mona kango. Mais Jésus pe alobi mission na ye ayelaki. Alobi ayepo ba oyo bazomona te afungula bango miso. Ba oyo bazomona aboma bango miso. C'est ça mission spéciale au Jésus ayaki. Au sal. Tant que makambo wana esalemite, c'est-à-dire nano toyambi Jésus te. Pour le véritable Jésus mission na ezali koboma bato miso.
pe ba oyo baza miso ya komona ba mona isusu te. C'est ça les véritables missions. Pourquoi Jésus aye na mission wana? Parce que ce que tolandi place masumu euti na Genèse 1 verset 6. Molingami Bible nde koloba. Genèse 3 6 hein. Dans Genèse 3 6. Et le Bible. La femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue. Moi si, à mon que j'étais ezalaki malamu. La femme vit que l'arbre était bon à manger, ezalaki malamu pona kolia, agréable à la vue, malamu pe pona kotala. Et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Nzete on ezalaki malamu pe fungula nini mayele. Elle prit de son fruit et en mangea, et elle donna aussi à son mari qui était auprès d'elle, et en mangeant. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent. Miso ya moko na mosusu esa nini efungwami. Bamoni clair, to ba bamoni clair. Chiko tango balie miso na bango esa nini efungwami. Ndeko na ngai. A partir ya wande masumo ekotaki na mokili. D'après yo, mbuma wana baliaki wana c'était quoi? Tokende kuna izana no makambo ya sima tota nanu misu popo meza ya mbuma puisque tokoyeba yango bible ko miso fungwa misu mbuma ngoni ni oyo fungula batu misu tozokene malembe ngana zo apro bana makambo ya misu po mbuma tokoyeba sima babi tango balie mbuma miso esali ni efungwami a partir awa nde masumo etondi na mokili nyonso ndenge tozali yango moni Jésus sikoyo atali alobi non mission yo ja lobela ki pona ye ya kolongola masumu eza vraiment yango te puisque tango nzambe apesa mutu etumbu apesa mutu etumbu te po na tina etali masumu apesa ki mutu etumbu po na tina etali misu puisque tango misu na bango efungwami bamoni mbuma tango bamoni mbuma balie mbuma tango balie mbuma nde nzambe azwi kanda puisque il ne fallait pas balia mbuma il ne fallait pas bamona mbuma. Il fallait que avant que bamona mbuma Nzambe azalaki na mission na ye oyo apesaki yango na mutu tango apesi asali jardin na ye atie a planter biloko na ye banzete na ye na kati ayebisi mutu kende ko cultiver na jardin mais mutu atikala ko sala mission wana te mutu atikala ko kota na jardin te jardin tikala ka ndengo na te ba sheribe ba kangango mais siko lelo satana tango aye alakisi bango nzete afungoli bango miso bamoni mbuma ya nzete oyo ezali di banda ya jardin. Bato bamoni mbuma o ezali na nzete o ezali banda ya jardin à ce moment là miso na bango efungwami po bamona mbuma ezali na libanda ya jardin c'est à ce moment là de masumo ekoti pamba te tango masumo ekoti na bao bazolia mbuma nyonso o ezouta na nzete ezali banda ya jardin miso na bango efungwami kanda ya Nzambe ezotelema mbala moko esengelaki mwasi na mobali bali ya mbuma ezali na kati ya jardin puisque na kati ya jardin de ezalaki na arbre de vie Nzambe plantaki arbre de vie na kati ya jardin a plantaki arbre de vie libanda ya jardin te mais siko mbumo bango baliaki ezalaki libanda ya jardin ezalaki na champ siko a partir ya champ ndenge balie mbuma mwasi na mobali babebi miso na bango esali nini efungwami tango efungwami babandi komona ke makambo bazosala ezosala ke Nzambe tango azoluka bango Nzambe amona bango esusu te Nzambe azomona bango te. Les yeux, dans Genèse 3, verset 7. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent et ils connurent qu'ils étaient nus. Et ayant conçu des feuilles de figuier et s'enfuir sans faire de ceinture. Alors il attendit la voix de l'Éternel Dieu parcourir le jardin vers le soir. Et l'homme et sa femme se cacheraient loin de la face de l'Éternel Dieu au milieu des arbres du jardin. Moi sina mobali bake ko batama na se anzete. Na se anzete o bazo batama Nzambe aluka boye azomona bangote. Ba bombani or babi miso Nzambe emonaka partout. Mais Nzambe azomona bangote. Pourquoi? Parce que bango déjà Satan asa fungoli bango misu. Babandi komona makambo mususu ezali en dehors ya makambo ezana Nzambe atiaki. So miso wana nde Jésus azana kanda nango yango ayena mission sala nini aboma miso wana. Miso wana je m'appelle dans les péchés. Miso masumu wana yake posa aboma miso masumu wana. C'est ça non? Siko miso wana ti. Siko miso wana ti lelo muto atamoko azosala musala nango ya koboma ngo azate. Eza miso to tala batu boye miso masumu. Faut conduire bateau dans les péchés, c'est ça. C'est ça. Yango ne sikoyo mission ya Jésus ayaki po aboma miso wana.
po miso wana ti lelo eza kufungwama mutu afungola kiango nani nyoka tango afungoli yango ti lelo eza polele mutu atamo ko azosala siko mission wana te yango Jean siko akoseli Jésus ki ayaki kolonga maso Jésus ayaki kolonga maso te ayaki poka ka aboma misu wana po afungole su misu o ya Nzambe po ete azongisa misu ya Nzambe po misu ya Nzambe deja ezalaki esa nini ese kufi bafungoli misu ya komona mbuma o eza libanda ya jardin. Or tango bazo fungola miso o eza komona libanda ya jardin batu nyonso baza na kati na généalogie wana mutu azo konza eza nyoka mutu azo dominer eza nyoka mutu azo pesa mbuma eza nyoka mutu afandi na nzete eza nyoka mutu azo sala makamiso eza nyoka yango mozonga babenga bango ba race de vipère libota ya nyoka bakoki jamais ko produire ba fruits o ezali digne de repentance. Pourquoi? Parce que miso na bango e monaka makambo oyo nyoka asa fungoli. Et puis soki nyoka fungoli makambo wana soki amoni yango mbala moko atingami nango nyoka afungolaka miso wana ndenge nini tokena mukanda ya Matthieu 4 verset 8 balinga mi kati na nkolo o eza Bible nde koloba 4:8 elobi boye Matthieu 4:8 le diable les transporta encore sur une montagne très élevée lui montra tous les royaumes du monde. Babi diable amatisi Jésus likolo ya ngomba moko ya mulai alakisi bokonzi nyonso ya mabele ozomona alakisi bokonzi ya likolo te alakisi royaume de cieux te alakisi royaume de la terre omoni sikoyo batu nyonso oyo diable soki aye nyoka kutani na bango alakisaka bango royaume de cieux te alakisa bango royaume de cieux te alakisa bango royaume de la terre royaume de cieux ayete wana zali ayete sikoyo problème eza nini bato bazana miso ya komona royaume de cieux te bato bazana na miso ya komona royaume de la terre miso tango diable afungolaki po bato bamona royaume de la terre elobi boye le diable les transporta encore sur une montagne très élevée lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire. Il lui dit je te donnerai diable ndazo beta tolo je te donnerai nakopesa yo je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adore. Moi je dis soki kako fukami o adore nga diable mbala moko na sani ni na pesio na gloire nango nyonso nde eloko oyo tango nyoka afungolaki mwasi miso eloko proposaki kaka yango tio chance awa shiko epa Jésus aye ko proposer Jésus abo yango puisque Jésus ayebi ke soki bafungoli miso omona royaume de la terre mbala moko miso na yo ya Nzambe kangami mbala moko bakangi miso ya Nzambe bafungoli miso po monaka royaume de la terre. À ce moment-là tango zomona royaume de la terre ata otangi Bible moyen omona royaume des cieux exact puisque miso na yo ese fungwami po monaka royaume de la terre. Et lui dit je te donnerai toutes ces choses et si tu te prosternes et m'adorer. Jésus lui dit retire-toi Satan car il est écrit tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Moni Jésus azamayel Jésus azamwa si wanate mais moi si afukamaki pour nani pour balakisa ke royaume de la terre elingi koloba nini ti lelo ndenge tozaboye mutu atamoko azali ko correspondre na réponse à Jésus na kati ya monde otozana ngo azate. Tous les chrétiens ezala ba musulmans ba protestants tout ba chrétiens bango nyonso soki diable alakisi bango royaume de la terre ba telemela kango te ba fuka makambala moko puisque bango nyonso biso nyonso batu nyonso o bazwa kondima diable soki diable alakisi bango royaume de la terre mbala moko ba fukami. Mais Jésus a compris qu'il faut adorer kaka Nzambe kaka moko po adorer Nzambe moko il ne fallait pas fungolo miso ya komona kabiloko eza terre à terre il fallait pas fungolo miso omona royaume des cieux. Pour royaume des cieux na royaume de la terre ils ont deux royaumes différents. Si les londenge tozaboye tozana royaume ya cieux oyo soko fungoli miso soki Nzambe alingio afungoli o miso okomona makambo eza contraire na royaume de la terre. Siko bato belelelo bazo sambela Nzambe balingi royaume des cieux te balingi royaume de la terre et puis tant bazo linga royaume de la terre ti lelo mission Nzambe zo kokisama te. Yango Jésus siko kanda aye nango poete aboma bato miso o ezomona royaume de la terre afungula bato miso o ezomona royaume des cieux. Pour Jésus ayaki ko pesa bato royaume des cieux baninga mikati na nkolo Luc 9 verset 11. Pensez que la question que posée tika na tiamuke. La foule ayant su les suivre, Jésus
l'accueillir et leur parler du royaume de Dieu. Il guérit aussi ceux qui avaient besoin d'être guéris. Babi, bafoul balandi Jésus. Bafoul balandi Jésus. Si Jésus, tango aye koyebisa bango ke bao bazana posa kozala nini ko guérir, kozala ko bikisama. Alakisi bango siko royaume ya nini de cieux. Ayebisa bango royaume de cieux. Ayebisi bango royaume de la terre te. Puisque na minute soki ozoyoka Jésus, il faut oyoka makambo eza royaume des cieux. Soko ozoyoka Satan, ozoyoka diable. Soko ozoyoka Satan, ozoyoka diable, il faut oyoka royaume de la terre. Or lelo ndenge tozabo toza na deux royaumes, royaume des cieux na royaume de la terre. Or royaume de la terre eza royaume bato basi bafungwa mimiso epa ya diable pour ala sabango makambo terre à terre. Évangile terrestre. Évangile ya batu. Évangile soko tangi Bible olobi makambo na bino. Olobi makambo ya bokoko, olobi makambo ya environnement, olobi makambo oyo ezouta na mutuna yo, meza makambo nzambe te. Or Jésus a un témoignage oyo ya nzambe. Toti kotanga mukanda ya Jean 5. Jésus tango azoloba makambo ya tata na ye. Yango alobi mutu atamo ko tata na ye te. Pourquoi? Parce que ya azoloba makambo ya cieux mais bato balingi makambo ya terre à terre. Otangi Bible babi Jésus akende ko zo bateme na mai. Yo na conception na oyebi déjà mai. OK na mai, eza terre à terre. Jésus alobi azwaki lipa. Yo kena betkater fo sombi lipa. Eza terre à terre, eza ba lipa na biso. Eza makambo nzambe te. Jésus azoloba ke oh nyonso akomema akolanda ye ameme kurusu na ye yo oziba mabaya otia ngona mapeka eza makambo na biso oziba ba mabaya osali otia ngona mapeka oziba otia ngwa biloko wana nyonso ozosala makambo a terre à ce moment là Jésus azomona ke batu nyonso oyo bazali na kati ya bonzambe diable déjà sa kangi bango misu wana kangi bango afungoli bango miso po bamona ka ba mabaya bamona ka banjiri bamona ka ba mapa ya pâtisserie bamona ka ba usti bamona ka basse ya mai mais batikali jamais komona makambo ya likolo ya royaume oyo eza na likolo puisque ndenge tozabwe soki Jésus azoba makambo ya likolo akotikala kolobela o jamais makambo na biso puisque makambo ya likolo eza makambo ya Nzambe. Mukanda ya Job 11 verset 7 elobi boye balinga mikati na nkolo fungola Bible otanga na ngito tia tembe ya pamba il faut Bible nde loba. Job 11 verset 7. Prétends-tu sonder les pensées de Dieu, parvenir à la connaissance parfaite du Tout-Puissant? Yoko kiko ya makanisa nzambe. Po nzambe soka lobi mai yomba moko kena mai. Ese makanisa nzambe zana mai. So nzambe alobi lipa yopo kena lipa. Ese nzambe makanisa nzambe. Elle est aussi haute que le ciel. Balobi makanisa nzambe za likolo koleka ciel. Balinga mikati na nkolo, balinga mikati na nkolo. Soki nzambe alobi ko welela kosala nanu te. Lukana no kota na kati na makanisa. Po makanisa eza musika makasi. Eza likolo koleka ciel. Elle est aussi haute que le ciel. Que ferait-il? Plus profond que le séjour des morts. Que sera-t-il? Est-ce que yoko ebango? La mesure en est plus longue que la terre. Elle est plus large que la mer. Dengema ezamula ye yango eleki yango. Balinga mikati na nkolo. Mais siko pourquoi otangi Bible olobi mbala moko makambo pepe? Bible eza nango simple, Bible eza simple. Ko compliquer Bible te. Tango Jésus akendeki na mai ezaka mai yoyo. Balinga mi. Wano koti na makambo mzambe te. Mkanda Esaïe 55 verset 8. Esaïe 55 8. Ndeko awa Bible ndeko loba. Esaïe 55 8 elobi boy. Zamba sunga bato ba comprendre bazaba te mutuya. Car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Omo siko makanisi na biso eza nzambe te. Banzela na biso pesa nzambe te nzambe nde azoloba. Yango mo siko soki Jésus aya akuti yo ozoloba makambo. Miso na yo nyoka sa fungoli po ete otala ka makambo ya monde, makambo ya se. Yeba ke Jésus fwa kanga miso wana. Soko vivre Jésus o yazo kanga yo miso wana te. Okokota na royaume te okodominer pété. Sikona tuna mamutu na yo siko miso na yo eza ya kokanga mato eza kofunga. Ngana zoloba. Eza miso ya kolote miso ase. Bible ndeko répondre. Ngana nazotu na ndeyo. Nga tango na zolobelo makambo nzambe awa. Bible ndezo répondre. Job 10 verset 4. Et répondre na kina na tunio. Oui. Pour la miso na yo. Oui. As-tu des yeux de chair? Vois-tu comme voit un homme? Est-ce ozana miso ya musuni? Po batu nyonso bazana miso ya musuni, bamona kama makambo, soki Bible lobi, babi mbeto ya libala, boba tela yango, akemba moko amoni mbeto na ye ya chambre na ye. Déjà azana miso ya nzoto. Est-ce que ozana miso ya nzoto? Est-ce que ozomona lokola batu nyonso bazomona? Ozomona lokola mutu. Job azotuna mutuna.
or miso ya nzoto ezali soki nzambe alobi mbala moko yo moni makambo na bino makambo oyebaki banda na famille makambo oyebaki na classe makambo oyebi na ba voisin makambo ba église nyonso oyebi yo pe oyekaka okoti na makambo nzambe oyebi ka ndengo ça veut dire bozana miso ya nzoto or nzambe azape na miso na ye oyo azana posa to banda komona omonde na nzolo babwe ozana miso ya molimo ya nzoto zute toyokana matono mingi na papa oyozana miso ya molimo tozana miso ya mosu. Bon, Bible n'est pas répondre. Ah, mais déjà sur répondre là deux questions. Nalingi Bible est répondre. Nous sommes mis au limon, nous sommes soumis au monde à moitié. Toyokana, Bible n'est répondre. Ah bon? Ephésiens 1 verset 18. Allons-y. Qu'il illumine les yeux de votre cœur. Qu'il illumine les yeux de votre cœur. Ça veut dire cœur les aganamisu. Moté mes aganamisu. Qu'il illumine les yeux de votre cœur pour que vous sachiez quelle est l'espérance qui s'attache à son appel. Miso ya motema ezali soki nzambe abengi yo il faut afungolo miso ya motema po ete tango nzambe azoloba oyebi ke nzambe abengi ngai motema na efungwami omoni nzambe apartia motema puisque soko omoni nzambe na motema te omoni nzambe na miso ya bato oyo tozomona oyo yebaki okufokeli felo puisque soki nzambe afungoli yo nano miso ya motema te yango Jésus ayaki kofungola miso ya motema Jésus fo afungolo miso ya motema po ete oyeba appel na yo epai ya nzambe eza lolenge nini nzambe abengi yo ndenge nini po soki kaka afungolo miso ya motema te obanda komona na miso oyo ya apparence obanda kolula biloko eza libanda na yo yango moni lelo bato ebele bakoti na musala ya nzambe oyo par rapport na crise par rapport na musala mais na kati ya motema na ye bo nzambe eza te ki pasteur eza te or soki afungolaka yo motema oyebaki nga naza nanga pasteur te onga kotika ngo mbala moko obandi kosala musala oyo nzambe asengelaki atiaki kati na yo puisque ndenge tozabwe mutu na mutazana musalo nzamba atiaki kati na ye mais tellement nzamba fungoli na motema te po okoka komiyeba yango ozo pumone obunda koto pe ezo simba te pe ko simba te puisque tango ozo bunda ozo na miso oyo diable afungolaki po ete o contempler banzete olia bambuma sans pour autant o travailler nano eloko eza na kati na yo or eloko eza na kati na yo kuna na kati na yo. Paul Azolo Baboué. Mes enfants pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Kati na moko il faut Christ azala formé. Okozwa Christ boyebi boanya ya nzambe eko formé yo epesi yo boanya ya mayele po ete oza zoba te o travail sous 120 te o balinga mi kati na nkolo o banda kolula lula te ozala mutu ya koluka ba problème te oye na Bible okomi kosala buzoba nokuta po ete omiyebi ofungoli motema na yo nzambe akotisi yo mayele. Paul azolo bango. Paul mukanda ya 2 Corinthiens 4 verset 6 et le Bible. Car Dieu qui a dit la lumière brille au sein des ténèbres a fait briller la lumière dans nos cœurs. Il a fait briller la lumière où ça? Dans nos cœurs. Na kati ya motema na yo omona vraiment solo ke motema na ngai na sosoli bonzambe et puis nzambe alakisi nga oyo esengeli mpo na ngai po ete car Dieu qui a dit la lumière brille du sein des ténèbres a fait briller la lumière dans nos cœurs pour faire resplendir la connaissance de la gloire de Dieu sur la face de Christ. Ndenge toyebi Christ wana siko tango tozoluka boyebi nzambe akososolisa yo eloko eza na motema na yo pese ndeko na ngai eloko nzambe atina kati ya motema moko na moko mutu ayebi yango te mais nzambe ayebi mais senge siko nzambe a éclairer yango bon soki nzambe a éclairer yango po il faut na baboma ona no miso ya komona makambo eza libanda na yo bafungulo siko miso eza na kati ya motema na yo de façon que omiyeba po lelo bato bamiyebi te yango moni lelo bato bazomiyeba te bakomi bato ya motema mabe bato ya songi ko kale bato ko betela bato ko pesa bato ba malade po ete ya se retrouver ko luka ko tia bato mal à l'aise ko boma bato po ete ya se retrouver or soki nzambe afungolo miso ya motema omiyebi papa na ngai okotumula isu mutu te dere kutu crainte nzambe kota na kati na yo papa te oza éclairer nzambe azo éclairer motema na yo nyonso ozo sala ma par rapport na éclairage ya nzambe à ce moment là babomeli yo miso ya libanda oya kotala ka kolula ka makambo ya libanda ozolula makambo za libanda na yo batangi Bible bayebiso makambo za libanda na yo tango bazo tangelo Bible bazo yebiso makambo za libanda na yo mutu azo konza yo eza nyoka et puis yo oza parmi bato nzambe apesa bango etumbu ke okobota na pasi mabele no kobimisa bantube ndenge ozana te oloni ndenge nini eloko malamu ekobima te mabele nini bomoi na yo nyonso kobanda kosala compliqué ekozala confusion à ce moment là tango ozobima na kati na confusion oza mwana nzambe te oza mwana ya diable. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Il est le maîtrier dès le commencement. Dès le commencement où? Depuis Genèse 3 verset 6.
Depuis Genèse 3 verset 6. Tango azosola na mwasi mbala moko akosie. Tango akosie makamunyoso ekomi mbilinga mbilinga. À ce moment là, na lelo ndenge toloba bwe. Nzambe soki Jésus mission akoboma miso azoya nango awaya aboma miso te ya biso nyonso boye. Non. Eza soki akoti na kati na yo soko yambi Jésus, soko sosoli liloba ya Nzambe. Yo moko nano okobaye makambo eza libanda na yo. Okobaye komikotisa na makambo eza libanda na yo. Et puis okosepela oyo ka makambo oyo ezosalema na kati na yo. Yango mukanda ya Esaïe 26 verset 9 elobi bwe. Molinga mi tanga Bible. Bozana tamba lamo bozoka biloko ya mbinguni. 26 9 elobi bwe. Mon âme te désire pendant la nuit et mon esprit te cherche au-dedans de moi. Mon âme te désire pendant la nuit et mon esprit te cherche au-dedans de moi. Car lorsque tes jugements s'exercent sur la terre, les habitants du monde apprennent la justice. Mon jugement Nzambe, ce que zo salema mbala moko bato nyonso baza na terre, bato nyonso baza balingi kosala ba pratique ya buzoba. Bato bakomi kosala nini koluka justice ya Nzambe bakoti vraiment la justice en plus justice ya Nzambe mutu azoya nango eza Melchisedek roi de paix roi de justice oyo tozomemela bino na kati ya 3e testament ozala juste devant Nzambe kozala juste devant Nzambe lingi te o naza juste tango okoti na kati na yo osidentifier omiyebi obandi kosala makambo eza na kati na yo ndio okomi juste devant Nzambe mais soko ozosala makambo ya compliqué ya kolula lula libanda na yo oza juste te oza injuste puisque tango okoti na kati na yo omisosoli tango omisosoli soko bandi kotambola na bososoli ya eloko eza na kati na yo ndio obandi kotambola na Nzambe soko bandi nano kotambola na makambo eza na kati na yo te obandi na Nzambe to ozotambola na satana ozotambola na diable alakisho makambo ya libanda na yo afungolo miso po eba makambo eza libanda na yo mais otikali koyo makambo eza na kati na yo or biso ndenge tozaboye Nzambe azolinga boye na Galate 4 verset 6 Nzambe azolinga boye na Galate 4 verset 6 balingami bon vouloir ngate to tanga Bible Galate 4 verset 6 elobi boye et parce que vous êtes fils Dieu a envoyé dans nos cœurs l'esprit de son fils lequel crie Abba Père parce que vous êtes fils Dieu a envoyé son fils dans le cœur atinje susna atinje teo aye na mopiko boy abi aye na motem bo siko yo obi oyambi Yesu wapi eso yo sokutani na boulevard obi ko yamba pe eza ndengwati na yambi Yesu na motem eza bongote Yesu ce n'est que la parole soko yambi liloba okoti si ofandi si yango na motema na yo et puis o comprendre yango sosoli yango pe ozo mettre yango en pratique ndio yambi Yesu mais soko ozika liloba otiki yango ndenge wana Nzambe peut mettre en pratique siko ba Nzambe yango ekeseni tozana Jésus ya Moïse tozana Jésus ya Jésus tozana Jésus ya Melchisedek siko yo mais comment tu nous comprends comme ça Jésus ya Moïse Jésus ya Melchisedek Jésus ya tout ça pourquoi les trois différences à Jésus Jésus ya Moïse azoya na mibeko loi Moïse amemela ba tu mibeko Jésus amemela ki ba to vérité na grâce Jésus ya Melchisedek azomemela ba to paix na justice trois Jésus na différentes sortes ya biloko bazomema bato mususu bazawana bazana église ya Jésus mais bafandeli mibeko bato wana bazo adorer Moïse bazo lingaka mibeko les églises ya Moïse les églises par exemple papa awa na yata pona kotanga église yo moko soko lingi makambo na otea okoyeba yo moko miyebi ke uzana mibeko puisque église na bio za mibeko basi koto mibali koto mais na taxi bis bosangani na wenze bosangani na hôpital bosangani et puis bozo compliqué que Nzambe pour rien na église quand boza ba santu mais na ba hôpital boza ba santu te nyoso ana eza ba mibeko eza église ya Moïse kitambala eza malamu mais kitambala oyo te wana yango te wana eza ozomona yango na miso ya satana wana eza na miso ya diable po ozomona yango libanda na il faut kitambala kati la femme doit être voilée yango te voile wanze eza biloko ya kati biloko nyonso ya kati nde ya bonzambe oyo nyonso eza ya libanda eza miso ya satana satana nde afungoli bato miso puisque Jésus azolinga biso nyonso liloba Nzambe fana na motema soki efani na motema oyebi yango ososoli yango bien ato appliquer yango libanda Nzambe azo agréé yo mais yo oyebi libanda mais na kati oyebi eloko te okomi tombo branchi kolia sensene eza malamu mais olia sensene ya libanda na ote olia sensene mapa ya libanda na ote olia sensene ya kati ah bon
baza na première alliance eza loi ya Moïse, baza na deuxième alliance eza ya grâce, mais bakoti na kati ya royaume ya motema lipa ya motema ezali na tangela ka Amos 8:11 Amos 8:11 balingami eza temps ya koseka te ekomi temps oyo ya kozala réveillé bolali mingi bolali mingi et puis muto ya kolamusa bato ezaka Kristo tozomemela bino ya Mesisedeki ngai te Bible awa naoloba makambo na ngai te awa pe nalobi boye omoni mingi bato lelo baza konyokwama pourquoi pato bazwi liloba nzambe ekomi ya bango oyo nalobi eza alliance ya Mesisedeki eza na tata te eza na mama te eza na ebandeli te eza na générosité eza pe eloko ya motu te eza libanga euti likolo na apu ya mutu te yango ozomona lelo tango tozoloba makambo oyo ebele bako comprendre te ebele bako sosola te mais bo baza na eloko ya Nzambe bako sosola et puis bo bako comprendre eza bato Jésus azoboma bango misu azofungula bango misu po ete misu na bango emona makambo eza libanda na bango te ozomona po soki tomemi likambo ya Nzambe na miso ya biso ezomona yango moni bato lelo baza kozwa ba pouvoir bato lelo bakomi ba Nzambe or mutu atamoko aza Nzambe te Nzambe ce n'est que l'éternel. Il n'y a qu'un seul. Oh azan Nzambe azan éternel, azan na fils nae. Oh soki a péché eloko fils ya bimisi na mokili, bisu bato abiki. Nzambe ri mutute. Na kotangelo na Bible soko lingi na tinga na tsanga Amos. Voici les jours viennent, dit le Seigneur l'Éternel, où j'enverrai la famine dans le pays, non pas la disette du pain et la soif de l'eau, mais la faim et la soif d'attendre les paroles de l'Éternel. Les paroles de l'Éternel. Ezali liloba oyo soko yambi yango efandi na yo libela na libela mutu osusu akoshange yango azate mutu akolongola yango azate bazobenga yango évangile éternel évangile soko yambi yango mbala moko oboy miso na ya kotala biloko ya libanda elongwe okomi kotala siko biloko ya éternité o biloko ya éternité ezaka connaissance Jean 17:3 vie éternelle ceux qui te connaissent toi le seul vrai Dieu et Jésus Christ y'a envoyé. Or siko po Nzambe ayoka yo il faut miso na premièrement ekufa. Or na Bible tango Nzambe ayebisaki mutu ke soko lembu moyo kokufa ayebisaki ete kokufa nzoto ayebisaki ke kokufa misu liwo Nzambe aprometaki na Genèse 2 verset 16 à 17 ebaki ke soko lembu moyo kokufa yango moni Adam na Eva baliaki mbuma bakufaki te mais misu nde kufaki mais bakontinaki kobota baboti Caïn baboti Abel misu na bango nde kufaki mais na bonzoto bakufaki te ba généalogie ya Caïn ezali. Mais loko Nzambe ayebisa bango ke soki olie kokufa ezaki miso pe baliaki pe bakufaki pe miso tango bakufi miso mbala moko Satan a récupéré bango bakomi batia Satana bakomi batia nyoka makambo ya Nzambe bakoyoka lisusu mongo ata Nzambe alubi bakoyoka te puisque baza bato ya terre à terre soko oyebisi bango makambo ya royaume des cieux bakoyoka te yango moni ba église na biso neti makambo na oloba boy mutu atamoko ndima ngo azate matona mingi ba question ba tuni biso to na papa na biso oza na église ni oza pasteur oza prophète ozali évangéliste tozanani pe église na bino za wapi voilà les questions bande watuni oza pasteur apôtre prophète église za wapi ngai naza nzungu ya bonganga nzungu ya bonganga premièrement nazaka na posa ba titre te or même ko ba pasteur apôtre banini ezaka pe mutu te biloko nyoso to kotangisa bino awa eza ba partie à corps eza lokola litoi eza lokola munoko eza lokola nini 1 Corinthiens 12 ezolo belango ba titre ya ba apôtre ba pasteur ndio moni lelo église baby ba église kutute ba bâtiment baby mutu akokangamana pasteur na biso pasteur même makambo Nzambe ayebite nga naza nzungu na nzungu abonganga ça veut dire quoi nzungu neti ya ma famille nzungu soko fungoli na kati bonganga Nzambe bimi ah bon siko nzungu abonganga église bâtiment na Croix-Rouge strandé esika osopaka barema ouais so we na Croix-Rouge strandé kuna tozali esika nini biso nyonso tozali ba oyo toyambaka Jésus wana mutu na mutu akozwa ya première alliance ya zui oyo azwi ya deuxième alliance ya zui ngane tinasina azwi ya troisième testament mutu akopekisa nga azate ya Melchisedek liloba kaka moko bakote yango yo zoka ngo na ndenge ya mibeko mususu azoka ngo na ndenge ya grâce mais ngana azoka ngo na ndenge mususu parce que Nzambe azofungola ba voile yo koki kokangama na Moïse wana te na ba voile kangami na ba voile mais Nzambe afungoli mususu voile po ete ayoka Christ Nzambe pa afungoli mutu mususu voile po ete ayoka Melchisedek ezo dépendre na bolingo Nzambe
Ça dépend de mutunenga miya ke pa nzambe. Même Moïse azaki Moïse était tant mwana Pharaon ayambie nde apesi kombo ya Moïse nde tokendeke na église wana lilobezaka kamoko na kati wana Moïse akobi. Kwa Rouge 32 commune ya Barumbu. Numéro de téléphone rapide, non pas sur la débat. Bon, mingi soko lingo kota na 3e testament na 3e alliance kuna esika bareme ezali kuna toyembaka nzembo ya mbinguni Zambe molimo kambanga yoyo Zambe molimo Zambe molimo kambanga yoyo Zambe molimo kambanga yoyo Zambe abatoma Zambe molimo kambanga yonde fungola ya lola Zambe molimo kambanga yoyo efungolelanga lola Zambe molimo kambanga yoyo poete na kota Zambe molimo kambanga tobeta masolo ya kati Zambe molimo kambanga ongana ndimela nanye ndimela Zambe na lola oyo nandimela Zambe na lola oyo nandimela nanye Zambe sunga so lingo yo kama kama mbingeni kota na chaîne na chaîne abiso mama na biso seni minga c'est LZ mutu mama na biso rebeka bazo nga mutu dai awa direct na maison biso alingalo na Itaga 121 cadre kitoko penza pona tina na kosepela pe pona tia la koluka eloko kitoko bilamba kitoko pe ba chaussure kitoko pe restaurant kitoko désormais émission ya bino passé awa na maison Ani Ngalula nazo pesa bato kaka so olingo kota na makambo ya 3e testament toza na chaîne na biso na YouTube CLZ SSTV CLZ SSTV so olingo zwa ngai numéro na ngai ezali plus 243 89 9 42 43 81 plus 243 89 9 42 43 81 so olingi pe ozali obengi ka na 089 9 42 43 81 Pasteur Nzungu Abonganga namba pambola pe OK la kayo siko obaki pasteur Baptiste sur le pasteur Nzungu Abonganga pourquoi récupérer le pasteur wala monte yo mo ko pe na pasteur na mission musu na ebisio pasteur par rapport na eloko oyo na lobaki ezali na kati ya koro liso litoi munoko na ki pasteur pe litoi ezali eloko na kosenga na bino ba oyo bazana litoi nzambe afungoli bango litoi ba nzambe afungoli bango miso bo accompagner biso tane tozabo eto na posa émission oyo ezala et demeurer kwese bolongwa na ténèbres ngano mona mingi bato bazako ko se soucier na biloko moko soke bimika bo mbala moko ba soutenir yango mais makambo motu ya yango mutu atamoka zo se manifester azat or tozana posa ya boyebi bwanya bososoli nzambe alingi connaissance koleka biloko nyonso nzambe asunga bino nzambe abatela bino etika la commune excuse. OK, to bengsi ba choral nyonso o balba prendre contact pour la promotion na mango benga biso na numéro 09 97 84 89 23 09 97 84 89 23 ba choral nyonso ville à Kinshasa au la biso pardon vous prendre contact na émission Zoom pour la promotion il y a ba choral na non merci également na papa na biso Jerry Ngala Mulume kwa la caméra Manix Kembolo pour la régie de la communion ya Tokom télévision merci na honorable Elisir Tamboué pour la temple ya pesa biso pour la tina émission merci na maison la biso Ani Ngalo na Itaga 121 également merci na ndeko la biso Rebecca Oumba wazali mulani monene na émission Zoom 4 na Itaga 121 également na ndeko la biso mama la biso Seni Minga o peza ba sepeli makasi pour na émission oyo j'espère que tokuta ni comme il y a rediffusion émission chaque samedi de 11h à 12h. Merci également na papa na biso Daniel, papa na biso Daniel, nous avons papa pour la yo. Makabuki toko penza papa na biso Daniel, merci. Daniel na kati ya ngula ba kosi ya kufakate mais aswaka bo nzambe aswaka ye. Pour la yo tout awa nzambe mokela ko penase apa pour le bon so penza, on sait que ba ko ya na biso na kwa lelo. Ciao. So